Nzambe, tokomisi yo mpe totondi ye mpo oti kobatela biso butu ya lelo kino Chômeur. tongo. Pardon. Tika ete Ozomela ti? oyo opambola yango. Te, patron. Pambola yo yango ya Nzambe. Ngai oyo, patron. Tiki bongo na kombo na yo, Tata mpe Mwana Nini ezali? Mosanto, amen. Amen. Attends. Nini? Je vais prendre ça. Voyez le temps, hein? Maman, l'institut, ça va? Ça va. Action. Et finalement, nga nazo comprendre yo te. Biso toza kosambela, yo oza kolia, elakisi nini? Mama na bana, Nzambe ayebi ngai. Nyonso biloko Nzambe asali na mokili, ayebi yango. Tala, basalaka ndenge wana te. Pendant nga nazosambela, il faut quand même ozela ti losambo kosila, bongo obanda kolia. Yo, bato bazosambela, obandi kolia, ozobenga shaba, ozosala makambo oyo etali yo. Basalaka bongo wana mpona kosaboter yo to ozoluka odéranger nga? Bolingo, oyebi ke ya presque 3 jours ozoservir nga malamu te. 3 jours, omoni? Alors yo ozobare nga, obandi makambo ya losambo, bongo nga naloba te. Mais tu es ma femme, toi. Qu'est-ce qui ne va pas? Olie ngai nalobaki, yo moto ozobare nga. Sikoyo yo moto ozobandela ngai, hein? Olobi 3 jours ngai naservaka yo malamu te na ndako oyo, mais yo oliaka lisusu awa. Yo moto okomani okolia bipai na bipai, okende kolia boye, olia boye, olia boye, yo oliaka lisusu awa. Yo kasi nayebi te, biloko eza wana, nabenga shaba sikoyo alakisa yo biloko alobi. Oyebi ndenge ovandi awa, mingi bayokaka zwa mpo na yo, parce que bayebi te na vie nini omemaka. Tout ça eza esengo. Alors mbongo tosepelaka nango boye elobaka wapi? Quand les collègues hommes d'affaires arrivent, bapaya bauti ngambo na ngambo, nous voulons parler avec Ebale Mondial, bongo nayamba bango wapi? Na banganda, na babistron? Mais nous allons dans des restaurants là respectables, tole tokabwani. Alors même à minuit, je dois venir: ma femme, prépare-moi la table. Sikoyo baluki lisusu kaka yo moko? Oh non. Na ndako nazo comprendre yo lisusu te, hein? Makambo ozosala eza bien te. Tika makambo wana, mobali na ngai, eza malamu te. Bato nyonso basi bamipesi na losambo, bakoma kosambela, mais yo biloko okoma osala na ndako oyo ezokamwisa ngai mingi. Baabsence na yo na ndako osobandi yango, nayebi te soki nakoexpliquer na bana likambo nini soki bazotuna ngai yo. Bon, kaka yo moko wana ekomi bamakambo kilikili, okosala boye te, kosala boye te. Nazomona kaka, mais yebakaki bato nyonso bazosambela. Zwa saka me natiko na mosala. Kaka mpe eza na nsima na wana. Ebale, oyebi ke na ndako tout à l'heure naboyaki koloba mingi mpo bana bazalaki wana. Ma femme, sois à l'aise. Allez, vas-y. Makambo obandi osala ezosepelisa ngai ata moke te, nayebi yango. Wana il faut oyeba ke nayebi nyonso tout oyo ozosala. Hein? Awa yo kutu okomisi te ba bague ya mariage olongoli na maboko kaka mpo na ye. Mobali na ngai, tobandaki bongo te. Mpo na ye ki? Oyo wana oyo yo oyebi wana, yo kasi nayebi te. Mokolo wana na mosala omonaki ngai te. Ngai nakozela yo oya kozwa ngai, nzoka nde ozoya kosala defile liboso na ngai mpo namona yo. Wana ezali neti kotumola ngai, kozoluka naloba to nasala boni, hein? Il faut quand même opesa ngai respect, obanga ngai oparvenir tina koleka na misu na ngai na ye. Maman Bolingo, boza kosala nini? Défilé de mode? Ezali remarque bien information, parce que obandi ko recevoir oganga. Naganga te lokola boni? Parce que une femme ne peut pas gueuler devant son mari. Biloko ozosala na ndako, ngai nabetelo. Mabele. Mama. Olobaki mokolo wana okende kofuta facture ya SNEL na mai. Eh, nafutaki ya mai, ya courant etikalaki mpo mbongo ekokaki te. Toza na bafacture mosusu mibale nano tofuti te. Eh, yango na lokoto mibale likolo ya armoire, soko bokilo ayo opesa ye afutela biso. Akofuta. Oui, entrez. Otalaka nanu te nani nazokoya. Oui, entre. Bonjour. Yo Mabele, yo ça va? Ça va, ndipo nayebiki na balero oyo kokoya awa te. Ah, mama, boni malamu osuni? Na facture ya mai, papa, tofuti te ya sanza. Makambo yango etali yo. Allez, suivez. Olandi bien? Tolai na biso malamu. Bien. Ndenge oyebisaki nga lobi, elo antina ya ndako mpo nakende mosala, ntikila nga nayeli yo 125 000. Merci. Omoni, na pokwa na koleka awa, mais alors jeune ami awuti na Brazzaville, akoya kolela awa. Aolela epa na ngai awa? Oui. Eh, na kamwe mpo oyo yaka soki oye na bapaya o nokolela kolambela ngai te, tokende olia kuna epa nanga mpo bayambaka bapaya kaka kuna. Nazokamwa ndenge okomoyamba awa. Tika eloko wana, oyo ndako na ngai te. Problème ezali? Lokola komobenga ndako na malamu kaka. Oui, mama, bokawa. Epai nani? Epai ya Bal Mondial. Ebal Mondial. Eh, awa. Eh. Eh. Mabasi, siliza ngai. Ye azali? Azali? Eh, papa azali. Ah, mwasi na ye mpe azali? Eh, na mama bazali. Pesa moko na mama. Memaka. Kota wa. Kaka ndenge nalobaki, kaka ndenge wana. Tokokoma ndoki te. Bandako. Oh, ngimi vanda na ntoto vanda wa ve. Ndenge voiture ezalaki. Banani wana? Telema ntete. Eh? Banani wana na salon? Ya ibeto. Banani wana na salon? Ya ibeto eh. Bantu. Banani? Bantu. Telema vanda wana nani. Ah, nakuvwanda ngai moko, nayebi nde nakuvwanda nsima. Oh. Kopema nano eh. Papa, papa, ndako ya bato kaka nyonso bokota kaka boye. Eh? Bomona place mosusu te, boyeka bokoti ta ndenge ozali awa. Tala salite ndenge. Tobima mpona nini? Bobima, bobima. Nani sarti? Di bobima, kona zokoloba bobima. Na akotisi. Yo moto oza sarti te, biso toza sarti. Oza komona ndako ya kokota te. Tala. Na yo mpe mbeleke te. Mbeleke te, oza komona oza kokotaka bato na koyebisa yango papa. Papa, bima. Tala. Bima, bima. Munu tuba eh. Nayebi Nge. Bima. Tala kingonga sala makasi. Kingonga. Ah, ntanga munu fantaka munu tala. Yango yo. Oza salite, oza kokaka na kati ya ndako. Yo ekomi ebingai te. Libanda yo mbeleke te, ozokosaka motu na kati ya ndako, oza koyeba te ta ndenge azali. Nakoyebisa patron, okomona ngo. Kingonga. Okomona malamu. Zonga zonga nga na ndako na biso moko tokozunga. Yaka. Kokoya kokotaka na ndako ndenge oza kotika mpe bato ndenge yo batia na porte, oza kotika bato baza kokota ndenge wana, nakoyebisa yango bato. Tala, boza kozonga lisusu. Soki ozali nzambe biso mpe tozali. Mama, oza kozonga kaka ndenge wana. Oyebi biso. Tala nanu awa. Tala nanu kuna. Oyo wana nani? Namoni wana foto no mama. Ya ngai, eh? Mais yo papa, ya yo ezali wana te papa. Ondimi foto na ngai, eh? Mais papa, soki oyaki kotika ye, yo kima. Ta ndenge ozali. Muntuba. Ngai Shaba, Shaba likambo nini? Mais vieux, tala. Mais bapaya baye awa vraiment ovandisa nanu bango te. Mais nayebi bango te. Oyo mama na biso, oyo tata leki na biso. Mais comment do ndako yango depuis batika bino kaka boye? Vieux, bayebisa ngai eloko moko te. Papa vanda vanda. Awa moyen osala autrement te. Bakonzi baleki mingi na kati ya ndako. Mama vanda. Vanda Semeki vanda. Yo mpe longwa wana. Vanda wana. Ah. Comment? To ndako ya grand frère omoni ndenge na. Yo papa ye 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 azali nani? Mais tata leki nani mosusu na baboyi bakomi kokomande na kati ya ndako. Yandi boy. Yandi kele boy. Aza boy. Bingile muni yandi, bingile muni yandi. Shaba. Bingile muni yandi moke. Boy. Shaba. Vieux. Yaka. Elulendo na biso bandibu ikiti na mai. Boyi. Oh, mais nga nayebi. Anangu ni tata leke na bino kinkonga ke kubwaka ye na libanda lukula bebe. Papa, nakosala ye oyo asali ngai sikoyo. Yandi boy. Nakosimba ngai. Ah, papa leki. Nakobasa ye na ngai. Papa leki. Nga basali ngai landa te makambo ya changer. Non, tika tika. Moni bowuti mosika bopema nanu botika kolanda ba bato mosusu avanda papa leki. Tokodi tonuni tokoma ndenge mosusu. Vanda kende ozwa masanga. Mama omoni mikanda nga nazali kokomela bino, nga nalongwaka na ndako oyo mpo na moyen te, ezala mwasi ezalaka na talaka ndenge bino bokomi awa. Papa. Namona misala. Boyi boyi pakisili mfumu na nitu wanangu nikinkonga. Papa leki nakomi na gare. Tika Semeki. Boye ndenge. To tant tobimi kaka boye na la gare ba bayebisi biso presse tozwaki presse. Ah, taxi express hein. Ti awa. Ah, heureusement bobungi te bo. Te, ah. Sana mwana. Komi kaka mbangu noki. Semeki. Ngai nalobaka na yo ntango tokokoma kuna tokomona makambo situation ndenge azali. Nyonso kaka ndenge ezalaki kolobama. Okei nango wapi? Akotika ngo na chambre papa. Ah, oh, mama. Ah, mama masala na yo lingaka. Biele kaka lukula na yao kaka biele na biele. Papa leki. Oyoka nanu masala na biso ya ndenge ezalaka. Merci papa. Ah. Semeki. Noko. Umelaka mpe malembe, yelaki makambo ako. Nakumela ndambo ndambo kaka. Oyo ezali nsamba te, lunguila mpe te. Mama boni bino kuna na mboka. Na mboka tozali malamu. Tozali malamu kuna kaka makambo na bino oyo. Bakopesa mpasi. Ah, biso awa ndenge kaka boyebi, fallait kaka nécessairement boya. Soki boye te pasi. Nga ku ndenge nazali awa, bino oyo bomoni nanu ndenge koya bayambi bino na ba. Toza komona. Na mwana mosala. Omoni? Donc nanu wana eza kaka premier episode, nanu bomoni ba episode mosusu te. Nga so nalongwaki awa mama mpona ba problème ebele ebele, bazosalela nga likita. Mais yaya vraiment nga nakondima te moto lokola yaya azwaki nga bien sur mwana moke, mais nakoli aloba na nga oh voilà kende ko se débrouiller ailleurs. Ah! Nga mpe heureusement mpe place nakendaki ba nazosala nabeta mwa libanga na nga mwa mosala na nga mpe ya bien, nazwi mpe ndako. Yango natendaki ke boya. Nyonso eza kosalama awa biso kuna mpe toyibi. Boye te ndako ya yo. Mama, bwani ngoni? Kala mingi te. Yenga kuna. Mais boye, nga nayebi te kibokoya lelo. Bongo soko toye totindi maloba te mabi ntango mobali na babutamaki atindaki maloba nde nakobuta malobi abutamaki kaka ndenge wana yango nga mpe naye kaka ndenge wana. Te mama, natuni mabe mpe te mpo soki ayebisaki nga ke bokoya na ngai naya kozela bino ata na place boye na. Ekoma donc awa na ndako Shaba akomi kosala n'importe quoi. Ah mama. Naye kokuta moto na kati ya ndako. Ata kutu nabukaki mibale mpo na bino. Lokola na mankaki bango na gare, naye nakomi awa naye kaka ba discussion oyebi or que les Shaba aza kosala ba makambo ya komema tata tata ale kobwaka ye libanda biloko tout ça et c'est comme ça. Nani wana? Shaba. Benga nani? Shaba akoma ndenge nini? Mama. Lokola biso tosolongwa na ndako ya bamaître bakomi ebele. Alungwa. Nasala eloko mo te mama. Osala eloko te. Bazoyebisa ngai awa. Oh. Toza ndenge ya Biso bato bayi na ndako okoyamba bango malamu te. Mama, mais omoni ke bino bozalaki te, nakoki kotika te nakotisaka kaka bato kaka ndenge wana na kati ya Ndako ata biso ndako. toza te, bapaya baye okoyamba bango, ofandisi bango ti tokoya. Mais lokola Yo boyebisaki bato bayebi esika te, bakokota kaka ndenge wana bakomi na maladi. Alungwa na mosala kaka lelo oyo akenda. Ah, mama tika. Basalaka ndenge wana te, mokolo mosusu korepete acte wana te, oyoki? Nayaki mama. Mokonzi monene. Nazali na monengu na loboko, ye amati ngai tii na nganda. Oyo mideri ya sika ya bilamba. Oh, mama, oyo ezalaka nango te, ezalaka nango kala nyonso. Eh, misapi nyonso bampeto basieni na maboko, nzoto mobimba sieni na sieni, okoma lokola mondele eh. Ah, mama, oyo tosombaka kaka mpona kobomba mbongo, ozomona ke ntango mosusu mbongo kobo kotia yango na ndako pambapamba boye, tosombaka kaka mokolo okozala na crise oteki eh, ozwi mbongo. Nga mpe na koluka basungi na ngai mpe na banda kobomba mbongo. Na osombela yo kaka. Bongo likambo ya mwana oyo. Likambo lya Inga. Mama, likambo ya Inga, ngai nazalaka likambo na Inga te. Inga bazwanaki mabe na yaya na ye, agangelaki ye, kogangela bagangelaki ye, Inga akangi bisaka akei, ata kutu koyebisaka ngai, nayebi ata likambo yango te. Bongo yo okotela ye mobali na yo? Inga lelo azunga awa na ndako oyo. Akozonga na ye, chambre na ye eza wana, eza polele, mutu aza kuna te. Mais semeki, yo faut ozala quand même franche, il faut oloba la verite. Mais nazoloba verite. Oyo likita boza kosalela nga ti ko nga mona bima kaka boye pamba. Ngai na Mai elinganaka pamba. Esengo na bango babuta bana ya basi, biso bato tobota mibali, tobotila kaka baninga. Tozali na mpasi. Bosi bole. Kolia wapi? Peine 15 minutes. Shabe. Mama. Osalambaki biloko? Eh, sa nalambaki. Mpo ndenge oservir ba mama te. Mais naza kozela soki oye. Bosala noki noki obongisela bango biloko ya kolia. Mama, nga namoni mpo lokola lero nakoki kozonga après ata na bapokwa mpona yotala bino nake na mpo Obongisaka biloko ya kozonga. Te, problème ezali te. Bon, nakoya na pokwa. Obanga te, bali kokima boye. Pesa ye kaka, pesa ye kaka na monoko wana kosala eloko te. Tu vois? Mais monene eh? Monene ko. Wana nini oza kosala? Naza kotia yango mpo ezwaka mwa kitoko na biloko. Bongo ye mama na bino alambaka te hein? Te, ntango mosusu alambaka mpe, mais lokola lelo alobaki nalamba, yango naza kolamba. Po bandaka na ye awa nanu namoni te nde aza kolamba. Te, alambaka. Nolambaka kaka boyo? Eh, kaka boye. Kasi ya kubuta mwana aza kuliaka biloko ndenge na ndenge. Lelele. Tata na bino aliaka mingi eh? Eh, alia te pwani, c'est normal aza na mbongo. Misuni ibele na nzungu na sani yana na kakini. Koma mpenza. Yango wana nazalaki koloba na yo boyo. Ntango biso tozalaki mwana 10 mbula 13 kifo kubala. Ngai nazalaki wana mbula 13 na badi. Na mine naboti tata na bino Ibane Mondial. Na mitano nabuti Matufueni. Na mutuba Maimputu. Kansi binu nukodikodi boyo nudingi kubala te nuzilaka nini? Koko oyebi eh, na ntango na bino na ntango na bino na ntango na biso na ntango na biso ozoyoka na generation ya biso soki otangi te moye mpenza ozwa mobali mpenza ya malonga abala yo eza te. Nubalaka na bino ngai nakoyibisa tata na bino nde soko nozwi ba fianswa nukenda. Boyo te il faut kobala na bomwana. Oh, sango nini? Sango te. Yo mpe malamu lokolo ye vwanda nanu wana sianse. Yo mpe nanu ozwi fianswa te? Ah, koko natikala classe kaka boye ndake kobala. Ah, omoni. Malamu nasisa classe na nsima na bali. Ekasi. Ya solo. Kalasi ezali na ntina te mpo na mwana mwasi eh? Libala, ozwi libala na yo bala, ozali nanu mwana moke, ntango ya kobala yango oyo, ozali na mafuta na nzutu. Lokola yo mpe ozali wana sikawa, soko badingi yo, bakuluba nde tika mwana. Te koko oyebi ye ngai faut natanga parce que si natangi te moye mpenza. Naza kotuna soko mpe yo lisusu nde soki mobali adingi yo bakobenga ye nde tika mwana. Eh bongo na age na wana okobala te jamais il faut baloba tika mwana. Ah kasi. Na ntango na biso ndenge yo okomi wana batie yo na nzembo babandi koyemba yo nde utudi bakobeta mbunda kaka na polo te ya ndako. Na tango na biso pe soki obali sikoyo bayembeli yo ba nzembo, batie yo na ba journaux, babandi kosambwisa yo na ba coin. Kalasi esalaka nini? Awa ngai nabutaki tata na bino PDG, ngai nakotaki kalasi. Yo kutu soko mpo na ngai, vwataka na yo kaka bilamba neti mpe ya mama na bino. Po soko mutu amoni akokanisa nde mwasi ya libala. Ya solo yango. Mais tu Ursule hein? Hein? Eh koko eh. Eh alati na bilamba ya mama. Eh koko na sapatu. Tala ntango biso tozalaka eh. Biso ntango tosalaka nde ngai ndenge naza koluka na bino na mbula 12 soki naza kuleka bomengwe bomengwe nani akokokana na ngai? Mama bonjour. Malamu. Eh. Bino nokuzila nani nde nokuma? Eh. Biso te sango te. Biso tozalaki boyo te ndenge nakuti koloba na bino soki otelemi bamoni nde zini fille ye wana kasi bino sikawa ntango okobala le litambwi likutu ikumi lukula ya mama mobimba. Oh, est-ce que yo mpenza ozokoka kotambola mpenza na talon wana? Na dendi ko omoni nga mpe natelemi na dendi. Otamboli te. Ozotambola malamu te. Otelemi esika moko kaka tomoni bien te. Ngai oyo? Eh, mekati. Po bino nokanisaka nde biso tozalaki bazemi. Koko lokola asopi na shot. Naza kokanisa nde biso tozalaki bazemi te. Yo obeni mayanzi. Tambola malamu. Lobi ntango nalataki sapatu wana oyo okangama omonaki ndenge nini? Ah, mais otambola ye no bien te quand même. Eh, omesana ya koma. Alinga, nayebisaki yo soki outi classe nani osalisaka shaba kuna te, kende osala otala sino bosoto kuna na cuisine. Excuse-moi maman. Mama osoliaki? Moziki yo mpo ye ofandi kaka lere ya kosukola bilamba na yo yango oyo te kaka lere ya kokende classe oyo blouse na ngai eza salite yaka kutu ata na Maman, tu vois même pas comment elle est habillée. Qui a donné? Je ne sais pas. Bon, ça va. Zunga nanu awa. Oh, ngai. Eh. Te kuzungisa nanu te ezali na makambo. Mama, elaki yotia na ndako. Ezali nanu na makambo. Yo zunga nanu awa. Ngai mpo na folanse okutonga ngai te. Natanga te ndenge nolobaka kasi nayokaka nionso. Ye alobi nde dedesa yo olobi nde pa. Elingi koloba nini? Atuni soki napesaki mbongo ya minerval te na classe oyo papa apesaki. Kalasi na bino mikolo nionso mbongo? Mikolo oyo efali tofuta susu mpo na trimestre oyo ezoya. Eh! Ndako oyo mpo na mbongo eh. Yo mpe salaka nanu mosala mama. Yo kaka Mama kasi nakendeke mosala te. Uya kaka we kiaba esala boyo. Soko kiaba te adinga eh, eh muziki eh. Ba samedi dimanche Shaba ayaka te. Nasalaka mosala. Nzambe, obuti mwana mwasi, obuti bomengo, obuti mwana mobali. Pasi ya mpamba. Bon, mama nazoya. Mokula kaka mombele mikolo nyonso. Ngai mpasi ya mpamba, libumu oyo, libumu oyo. Eh? Mibali na mibali kaka balali awa. Baninga babutaka na bango bazwaka bomengo mpo na nini? Babota na bango bana ya basi. Oyo ya biso kobota bana mibali, bomengo ya baninga. Nabuti ibale, bomengo ya baninga. Matufueni, ndenge moko. Mai Mputu, ndenge moko. Diembi kuna na Lubumbashi, ndenge moko. Eh, mabuki kutu boye sofele kaka ya camion na Kimpesi. Bango nionso kaka mpasi ya mpamba. Tata Nzambi, soko mokili izungaka sima, upesa ngai bana ya basi mpo nga mpe nazwa bonofisi. Maman, boni, malamu? Ah, papa uye? Eh. Sango boni awa? Malamu. Nauti mosala kuna batelefone bato sabo na boye. Mama oliaki na yo? Nalie nanu te. Olie te? Nanu. Ah bon? Shaba! Patron! Alinga wapi ye? Azoya patron. Mais ça c'est quoi? Bonjour. Patron azali kolia. Alors je t'appelle, hein, tu viens avec un morceau de la viande comme ça. Bobo. Papa. Maman, aliaki? Eh. Koko. Koko kasi tolie biso mibale ti. Ngai na bien. Eh, mpo na nini libumu libumu na ngai moko nzutu nzutu na ngai moko mwana mpe mwana mwana na ngai moko sikawa soko nalobi nde nalie te okenda kotuna bantu mosusu mpo na nini? Te koko omoni nde papa. Oyo ngai nalobi yango wana okondima? C'est terrible. Dis, allez. Laissez-nous seuls. Na yo na ngai nani mokolo? Ah, mama bongo wana ntango te mwana akota classe te yo moto aboti ngai te. Ndako oyo kaka makambo nyonso kaka mbongo. Mpona? Oyo ezali ntalo boni? Euti wapi? Euti wapi? Euta wapi na ndako na bino? Kalasi mbongo, boyi mbongo, tike mbongo, kudia mbongo, bilamba mbongo, nsampatu mbongo, nyonso oyo baniongo. Bilamba oyo euti wapi? Eh. Sakosi ya nani? Ah, mama. Ntango mosusu mwasi na ngai ya ye mo moto asombaki parce que asalaka mama. Alobi nde yo moto okofuta. Ah. Mpe ofutaka ntango nyonso. Ah. Ah. Osi oyaki? Eh. Sanguni. Sangu nga azali kaka kuna na nsima kopendaka mwa eloko otikaki awa. Eza masanga okosilisa yango te. Toza na ba brasserie awa esalaka butu moi. Yo nde okolemba masanga, masanga ekolemba yo te. Likambo te papa. Esi na bandaki yango deja. Buni yo okendeki. Ntango nake na banque, tata ozoyoka, nauti na banque nabimi, nakomi liboso ya voiture, moto moko azobenga liboso, vie mondial, vie mondial. Natali boye, oyoki na nsima, baza basali complicité na bango, oyoki na nsima, belinga sac à main, sakoso na bimaka wana. Ba pièces, permis de conduire, bon, chèque eza na kati, ba papier nyonso, passeport ebungi. Semeki omoni Kinshasa? Heureusement nazongi na Kinshasa ko? Heureusement nazongaki na banque, nayebisi bango que j'ai prévenu toutes mes banques. Nayebisi bango que bango nabungisi ba chèque numéro boye na boye na boye na boye. Bon, papa leki omoni depuis outi mboka boya wana mama nano mpe totuli ya tosolola te. Soko nayi naloba boye ah, lobi tokosolola ah, tokosolola lobi bon dere yango oyo. Kasi yo moto otalaka kipe te. Ah, chance. Petit frère mpe yo. Papa Ying. Ça va? Ça va. Maman. Makambo na mboka esi esilaki, makambo nyonso ezali na ndako oyo. Moyibi ayibi yo saki, saki bayibaka mpamba te, moyibi ayibaka mpamba te soko baloki yo te, miyibi wana bazali kindoki ikoti na kati. Nyonso oza kuluba oh yinga boye ezali yinga te. Makambo izali na mboka toza komona bantu ya kerere bazali. Likambo izali awa. Nga nabuti mwana kasi nakoki kudinga te mwana amonaka kaka mpasi. Na ndako oyo kudia mbongo, boyo mbongo, bana kalasi mbongo. Hein? Ça va là-bas? Oui, ça va. Ah, mama tozali na makambo ya famille. Ah, mama bonga aza famille te. Te yo tubalaki yo kubala. Bon, retire-toi. Ah, yango ezali na makambo na yango tika. Oh, sac na nga te. Ya nyonso kaka ye. Nalingi namela kisi. Otindelaka biso eloko moko. Mbongo nyonso ezokokende kaka awa na ndako oyo. Makambo na yo nyonso kaka ezali kaka awa na kati ya ndako na Yoka yo. nanu tuvwandi kuna na mbuka na bamvula mfwefwe bambati ya fwa nyonso tuzalaki biso nyonso kansi likambo imonani wana ibale tukuki kubumbila yo te. Ndako oyo ezali na nkisi, mwasi na yo azali na nkisi, skia ba mpe azali na nkisi wana comprend ya bango mibale po biso tusepela te likolo na yo muntu mosusu asepelaka. Ndako kisi ali awa. Kisi ezali. Mama mais ngai nandima makambo ya kisi. Eloko nini ekolakisa ke mwasi na ngai asalaka kisi awa? Soki eloko nini? Inga tu comprends? Y a pas de preuve. Yinga. Muntu asambilaka na buyi te kanti mwasi na yo Soko kaka lamuki kobima azobima kokota mpe na kuzi soko kusu soko nani Douche. Eh. Asambili nanu ashishishi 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 mama likambo nini oyo naza kusambila tango akobima na poloti wana ashishi ashishishi ashishi naza kusambila akota na ndako kulamba tia mpamba ashishishi nionso wana kukanga meso kuluba. Wana ozoloba wana mwasi na ngai asambelaka na ye baza na groupe na bango de prière esika basambelaka donc yango wana yo ozo confondre yango shi shi non. Asambilaka eh? Oui. Nzambi wana oyo asambilaka oyo asalaka biso to ye mpe azali na nzambi na ye mosusu? Oh, nzambe oyo ya biso nyonso mama. Soko batie yo na nkisi ukumiyeba te muntu mosusu muntu akufungula yo lukulu ozali wana bakanga yo na nkisi nakoki kubumbila yo te udie biloko ndenge na ndenge mwasi na yo asambilaka kusambila ya lukuta. Mama ngeko tukuzila mu nkisi kubula kola na ye tata muna nkuma nzambe na tuku. Beto mbeka tususanga nkisi ko. Yinga ko. Ne kususanga nkisi okani kenda ko nkisi kata sala munzoyi. Widi? Ah. Ma. Kontembe ileki yango wana. Bana na butaki bino nudiaka biloko oyo. Oyo biloko nini oinga? Ah. Oyo udiaka mikolo nyonso. Oyo eza koyesa yo munene na mulayi. Tonga mpe nadia tango na kuzunga na mboka nde Bumengo akumaki bulo akendaki kudia na Kinsasa. Na ndako ya mwana na ye ibale mondiale PDG ya kibulo yango wana ngai nalia poisonne ibale ngai nalia poisonne Lokuta. ikeleve ngai te nianiakanika nianiakani dodokolo Nina ngai te Luvunu. je suis kuna na eh nazali te na nkisi oza koyoka oyo nakomona ezali moke oyo mosusu wana ye kiaba na ye wana soki aza kolamba aza kofundulula aza kofundulula Aza kuniema, aza kuniema, aza kuniema, iza kosopana kaka na nzungu lokola sarte ya mpuku, lokola sarte ya mpuku. Ah! Oza koyoka. Papa, oyoki? Wana nga mutu nabuti yo tata, natika yo okufwa. Hein? Mpona Jami. nini oyokelaka biso mawa te biso bamama ko? Ah. Biso faut tokufa liboso yo obomi okundi biso yo oya kokufa nsima leki na yo nani inga aye kokunda yo inga oya kokufa nani mabuki aye kokunda ye kaka ndenge wana elandanaka kaka ndenge wana papa. Chérie, ndenge nini kala wana olete ko? Bolingo. Oui. Nandimaki yango te. Hein? Nandimaki te bolingo. Qu'un jour ça pouvait être comme ça. Quoi encore? Mwasi na ngai vraiment ba mvula boni tosali awa. Yo osala nga potopoto na kati ya ndako awa. Mama oyo ya ngai yeyo aye fo asepela bongo oh, ah, c'est pas possible. Biloko nyonso olambelaka na ndako awa otiaka yango kisi. Quartier nyonso awa bayokela kozwa, kolata, komela, bijoux, ba tout ça. Biloko kolonga poto na sombeli yo. Alors nini ezangi yo bolingo? Biloko yo lambaka. Semeki bravo. Bapesi yo kombo bravo. Biloko yo kolamba nyonso otilaka nga ba poison, otilaka nga ba kisi. Hein bolingo, ozotila nga kisi na biloko kolamba, biloko nyonso olambaka na ndako oyo. Nakufa. Mais moi j'ai mes parents bolingo. C'est comme toi tu es le tien. Hein maman? Makambo yango euti wapi? Ah te, te. Ikuyebana mama, eyibani kaka te. Non, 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 non. Alors, papa leki na mama. Botelema wana na kokuma bino esika moko bongo kolia. Allez tokei. Finalement nazo comprendre te. Ah. Ebale. Makambo nini oye nango na ndako oyo? Yaka tukenda. Oko comprendre sima. Tika na ndako na yo na bana na yo na nyonso olukaka Oyo eza dikindoki lelo poisonne wana yo moko otikala kudia yango. Mama poison nini nga nakotiela ebale? Dia kaka poisonne wana mpo ngai bakunda ngai te hein. Kono kotiela nga bakisi biloko nga nakolia tuna tuna bakisi. Tika biloko oyo wana. Eh, eza na makambo. Sarte ya mpuku okenda kotiela mwana moninga na biloko hein motima ya ndenge nini wana? Semeki tokei. Comment? Yaka. Ebale yaka nanu ko. Ozokende ndenge wana. Au revoir maman. Eh. Na comprendre makambo ezoleka na ndako oyo te. Yo ozotuna nga makambo nini yo oyebi makambo ezoleka awa te. Nga nayebi te. Boyebisa nga nanu, awa botikaka na makambo nini elekaka na ndako? Mama ngai nayebi te, omoni ke makambo ebele ebele elekaka moyen nga vraiment naluka na mibisa. Kasi makambo kisi ezoya awa ewuti wapi? Kasi moto alamba biloko eza Shaba, okoki obenga Shaba te. Benga Shaba, kende obengaka Shaba. Oh. Mama ozobenga Shaba, biloko nini otiaka na biloko oyo olambaka mikolo nyonso wana? Donc biloko nalambi lelo eza malamu te. Nalobi bongo te, nakotuna biloko oyo otiaka na kati, otiaka nini? Natiaka mafuta, natie mai, natie mungwa, ezalaka mabe te. Natuni wana te parce que makambo ebimi na ndako oyo ya bakisi ngai natiaka na biloko, et pourtant ngai nalambaka te, ngai nakendeke mosala. Bon, balobi ke ngai natiaka biloko bakisi, nazotiela ebale bakisi, et biloko oyo olambaka ngai mpe naliaka, toliaka na ebale ensemble, mais nazo comprendre te. Ah, wana lobaki eta mosusu ezali nani mama koko, po ye soki akoti na cuisine kuna aza kotala ngai, atuna oyo eloko nini otie, nayebisi ye ah, biloko ezalaka nde bien po biloko ezala elengi. Donc ntango mosusu ye moto aza komona yango eza mabe nde ayebisi. Soki ndenge wana ngai nalambaka na ngai lisusu te. Ça va? Ça va. Maman est là. Maman boye. Eh, maman. Kasi basabato yango mpe milai milai bozala te soki bango basabato milai boye. Tata leki ye moto Papa. Boni. Malamu mama. Tokana na ndako. Te molunge tovanda biso awa. Yela biso. Roy. Mama. Petit Roy yaka. Mama bosango boni. Ça va? Kaka boye. Yela biso bakiti, eh, yaka na bakiti misato. Voyage elengi kaka malamu nde boyei. Tata leki. Papa. Nasombi mpe bilamba. Fo lata yango. Balataka veste te sans chemise, papa leki vraiment. Na bosoni yango na Non, c'est pas possible. Oyebi ke nga na kisasa oyo nazali nani? Les gens me respectent, nazali parmi les hommes d'affaires intègres. Alors soki nazopesa biloko, lata yango. Merci papa. Toko na tango na mboka te. Awa comment ça? Tala mama bilamba na ye nyonso aza kolata bien, il est bien propre, y a pas de problème. Sapatu mpe nasombaki yango te neti matata. Ebale bandako. Merci chérie. Mama bobokomela nini? Ngai kaka bien. Te, ngai namela bien. Bien bino nyonso. Bien. Sucré comme d'habitude. Papa yaka na mesa. Kasi kabwete ke bien. Eh mama, kendo yango te. Fandeke na ndumba. Mwasi azalaka boyo. Mafuta na nzutu eza kutekita kaka boyo. Ah, gentil. Gentil. Mama mpe aboti ya azali avanda kaka awa natia bango nyonso bavanda kaka. Zambi muntu ndenge azalaka. Kuna kaka bana basala abinga. Mama azali. Yaka na kingandi. Aya. Muziki. Yaka kupesa biele. Boyo. Ah. Mama kitambala te. Kitambala? Ah, ezali awa. Olataka mama. Tango tumati na voiture na tia. Omoni mama ya mwasi na ngai. Ah, Yambi. Tata leki, hein? Ye babotami na papa. Boni na mboka. Eh, malamu. Papa, ezokoleka malamu eh? Papa leki. Melesi mwasi azalaka boyo. Kuyamba mubadi, kuyamba na bampaya. Gentil. Kansi kuna soko muntu aye kuna. Eh, adinga yaka na sani. Nzingi. Muziki. Muziki yaka na biele. Boy, yaka kusala boyo. Mwasi asalaka musala te, asimbaka musala te mama. Bana mama alukela bango mwa eloko ya kolia, abimisaki deja biloko. D'accord. Babi mbwana moni yango te. Babi Johnny. Azotambola na ye. Ye soki asala ake otambola. Johnny! Est-ce qu'il est parti là? Oh là là. Ça va. Bon, tata leki. Omoni sika nga napemaka ndenge nazoyebisa bino ntango yango wana. Nasomba natia bokilo na bino awa. Po vraiment mindondo bino moko bomoni pa touti. Ah. Mindondo okupema te. Mais ça va pas là-bas, dit ma chère. Tu sais. Mais des problèmes. Mama bongo nasala yo basuki wana te soki opemi soki yango ekomi mabe. Eh, mama yo moto oza kokanisa bamosusu bazali wana nakoki mpe koluba te nde bamosusu mpo kobomba likambo na motima nakokaka te. Mbanda na yo kuna mama amonaka nde suki ya mpembe oyo ilumbaka solo. Nani akusimba suki ya ngai mobangi? Suki ya mpembe ikuma nde lukula ngambo solo. Nani akusimba suki ya pembe mama? Hmm? Il y a des problèmes. Il y a des problèmes là-bas. Problème nini? Oh, c'est pas possible. Tala. Hmm? Oh, yeah. Donc mwasi oyo kuna orke mbanda na yo atilaka nga bakisi na biloko nyonso nga naliaka. C'est ça. Bref, yango wana. Munene aza kuya nde mubadi azali munene bulo bulo ya mpamba ya nkisi banda lelo aza kudia. Banda lelo ba parents na ngai awa kolia awa. Mama ebale ye moko alingi bongo. Non. C'est pas moi. Banda lelo akuzunga lisusu te akuvwanda awa mama nakuti kudinga te nde mwano ya ngai nabuti banda nabuta bana nasala nkisi te. Nauti kudila mama lelo nadili mingi soko nakanisi mwano ya ngai yadia nkisi na biloko. Mama mbala liboso alobi te azalaka nde kaka boye wana balandaka ye lisusu te. Akuzunga te. Akozonga te pa mama parce que biso toyaki na pala na biso tosi tobongisaki esili afandi awa okomona. Ah, makambo ebale wana tosi tolemba ngo kaka boye moye. Azalaka bongo te mama na mokili soko olingi ovanda malamu zala zante. Ah. Botala Ebale. Nakamwe yo. Nazali kotuna makambo mwana mwasi oyo so wanganaki. Mais ezalaka me mobali. Soki olingi osala likambo na yo, kende nango na voie normale ke oluka makambo mindondo ebele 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 oye kolukela nga na ndako. Hein? Lelo oza wapi? Soki oza na plan na yo osi otrace, luka moyen okende nango na nzela, nzela malamu. Ezali te kolukela nga mindondo na ndako oya kobimisela nga makambo ya ba kisi. Yebaka ke nga banda nabotama nasalaka kisi te hein. Nasalaka kisi te. Nasambelaka kaka Nzambe oyo batu basambelaka, oyo Nzambe moko kaka oyo batu basambelaka. Banda nabotama nayebi kisi te. Lokola olukaki oya awa, tikala malamu. Mais ebale aye kosala nini awa? Hein? Alongwe mpo na ye ti aye kokota awa mpo ya nini? Akei wapi? Eh, atalaki awa. Mama domina nkisi. Eh? Mama domina ki domina nge domina nkisi. Mama, eh. Yela ngai mai. Zela. Domina nkisi. Ah. Nakulanda ye. Temeki ya. Nakulanda ye domina nkisi. Temeki yaka. Domina ki domina nge. Yaka. Mama mwasi ebale aye kokota ti awa na kati ya ndako. Mwasi ya ebale. Eh. Mère en Christ wana. Aye moto ayaki awa ko? Aza nde touriste. Mama ki domine. Nkisi mama yela ngai mai. Mama. Yela ngai mai nalanda ye. Aza nde touriste. Mabele. Mama. Yaka nano mama. Yango mokolo wana nazoyoka bokilo azoloba libanda wana alobi mwasi wana asali ekisi mère en Christ wana. Eh, bakangaki ye na kisi. Ah, ebale kutu ayaki nango yango oyo. Oyo noix de muscade te? Eh, balobi kisi. Baye kolakisa nga mpe navandi na nga kaka ye. Oyebisi moto mosusu likambo? Nayebisi na nga te, nga mpe balakisi nga kisi, nga mpe na ebale apesi nga nasimbi kaka na bongo. Koloba na moto mosusu te mama, ata camarade na yo koyebisa ye te. Koloba te, tala chance yango wana. Bomba eloko wana. Mwasi wana mère en Christ na Bible na maboko azosala kaka bakisi, yo koyebisa moto mosusu te. Profiter na place wana. Sikoyo yo ozala kaka gentil na papa wana, omoni frigo yango wana natie masanga nyonso, soko aye pesi ye verre ya masanga ameli, maso kaka ya kitoko kitoko. Koyebisa ye te ke oh nakendeki epa Odia na zando azwaki bilamba nyongo, koloba makambo ya ndenge wana te. Yo lakisa gentillesse epa na ye. Oyoki? Tala plateau bapesi oyo eza chance bapesi yo na plateau mama. Po mobali wana abikisa biso, tala afuteli biso ba facture ya mayi ya SNEL afuti yango. Nakomi komela mimbunda ya miliki, tala kabakata miliki mama. Kobebisa place wana te. Koti bango bokilo balobi en tout cas mpo na bango ifo mwasi wana kaka akende. Akende, akende na ye. Yo ata so balobi wana yo tikalaka efandaka nye. Okotela makambo wana te. Mwasi akende. Akende yo remplacer ye. Ah, bango na kosala mosala na. Kende mama sisa mosala yango na tinda epa mama leki na ye. Mama na bino naza kutuna azali wapi? Okendeki wapi yango? Navuanda kaka na makambo na bino ezali awa ya mabi mabi awa. Ah, koko. Naza kutuna soki mama na bino akei wapi? Akendeki mosala koko. Soko aye awa nuluba na ye nkoko na biso ya mokuse yo ofingaka mokuse ayaki awa alubi boyo batikela yo tika nanu makambo oyo ya zie ko tika zie nakuvuanda te nakuvuanda te nuluba na mama na bino soko aye awa nuluba na ye nkoko ya mokuse yo ofingaka mokuse ayaki awa atiki alubi nde atikela bino ndako ya monene batikeli yo mpe bakiti ya minene Matama mpe eza kuvimba kaka na mabundi eza kuvimba akoma kolatama neti lokola ibale mpo bakukana. Mais yo na papa na koka mobali bokende wapi ko? Mama na bino ayebi esika nini biso tukenda esika ya bwakaka bankisi. Nakanisi soki akotika nzila wana. Eh, koko makambo nini wana? Wana nini? Yo oza koloka papa. Mais makambo ya ndenge eza malamu. Eza malamu te. Oh, boye motema mabe. Nyoso kaka mama oyo ayebisa famille na ye te. Biso mpe ayebisa biso esika bazali eza te. Tuna otuna ye. Mibali mibale bazobota mpe bamaki. Ndenge nini ozoyebake mibali to mwasi? Oyo bazalaka basuki milai boye mibali. Ah bon? Oyo mikuse mikuse ya basi. Bazobota mpe bamaki. Baza misato. Bati bango esika moko na bato babundaka te. Kobunda te. Kitana te. Kitana na se. Bon, directeur Musuba Nzinza akomi aye. Bon, yebisa ye nakobenga ye un moment. Ça va? Allez, préparez-moi biloko nyonso wana, tous les dossiers tu les amènes ici. Merci. Oui. Bonjour. Oui, bonjour. Soyez-vous. Oui. Ebale. Na yawa mpo na koyebisa yo botika nga tranquille. Hein? Yo na famille na yo bosi bodesidaki bokende kovanda epai bino boluli kovanda wana. Mpo na nini koye kotungisa nga lere nyonso na ndako? Mama aye na ndako kuna aye kokuta bana akomi kolobela bango makambo oyo ezali te bana bakoki koyoka te. Hein? Nga nazosambela quand même namemi ngambo te mpo na kosambela. Kosambela nga nazosambela napekisi moto mosusu mpe asambela te. Mama akomi koloba bilobela, koloba makambo ebele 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 ndenge nga nayaki kobwaka kisi kuna. Nga nayaki kuna mpo na kobwaka kisi te. Nayaki mpo na kolakisa bino ke nayebi place bino bozovanda ndenge bokendeki kovanda wana. Nde ntina nayelaki kuna. Mais ezali te akende aya na ndako aya koyebisa bana ndenge nazoya kobwaka kisi ndenge atikeli biso. Kasi atikeli biso ndako na bana. Bien sur bosi boluli kokende kovanda kuna bino bovandi na bino te. Moto akotungisa bino aza te. Mais mpo na nini koya kotungisa ngai? Koloba, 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 koloba. Eza koloba te, naye nde koyebisa yo. Pemaka nanu. Ata ba journaliste ya la voix du Zaïre ba pemaka. Ah. Hein? Nalingi komotungisa ndenge wana te. Eboni ko? C'est une information ou bien eza remarque? Eza remarque nazoya kosala yo. Soki mama ayaki kuna parce que c'est comme ça. C'est comme ça mabala na Kisasa nga nayebisi yo ke na ndako kuna nakozonga lisusu te. Tu restes avec tes deux filles, un point trait. Mbongo na bando tinda, les domestiques je vais payer. Ça, Dieu m'est témoin. Yo, osambelaka, osambelaka. Oh, le... Continuez. Sinon, nga na répondre déjà. Kasi nga mpe yango na nga mpe naye koyebisa yo, nalobi botika nga tranquille navanda lokola mpe odeside ovanda kuna libela, mais kanisa malamu mobali na ngai, il faut okanisa malamu. Mabele. Mama. Lipapa oyo nasomi yango kala mingi te. Nalati kaka mbala moko. Tala ndenge mabu na moto akati yango boye. Bokilo ya mwasi moto alataki yango mokolo wana. En tout cas bato ya moko baye kotungisa ngai awa mingi, baye ko changer vie na ngai nyonso. Hum? Depuis bato wana baye awa mininga ekomi na salon Solo na salon ya ndenge mosusu kaka mininga cigarette. Bon, kiti wana babuki lokolo ya kiti. Wana bokilo ya mobali. Ye alingaka kolala na kiti, napesi ye chambre mpo nalingaka kolala na chambre te. Oyo ya mwasi afungoli frigo mokolo wana atiki porte ya frigo wana polele. Malili nyonso tout esili na kati ya frigo. Nalembi na bato oyo vraiment. Bato wana vraiment baye kopesa nga mutu pasi hein. Na sepela na bango te. Yo pe kopesa bango lisusu gentil te. Nayebi kaka nani bokilo na ngai ebale. Nayebi bango te. Il faut bakende na mboka. Baye kotungisa nga na ndako oyo. Nalembi na bango. Bakende. Pamba te makambo naza komona eza makambo mosusu. Tukenda kuna nasi nabongisi biloko tukudia sikoyo. Tuke. Yo ozwi molangi, molangi na ngai ezali. Kamata oyo ya yo tokenda. Mponga. Basalaka bongo. Donc yo olingi nalungwaka na, na kiti nakitaka na se na tapis hein? Okulala na kiti. Kutia makolo likulu ya mesa. Basalaka ndenge wana. Na ndako oyo ekumbi bakiti ibukana, biso toza kubuka bakiti to tuwuti na mboka. Nayoki mpe likambo ya kopo vele. Bavela iza kupasuka awa bantu bawuti na mboka. Kinkonga zalaka mayele, uyaki awa mpo na masanga te hein. Dia. Oza kosala mabe Kinkonga, oza kosala mabe. Makambo tuyelaki awa yango te. Mbongo tuyelaki osi ozwi? Mbongo nakozwa wapi? Nabanza kutu yo mama na ye osi ozwaki ndambo mbongo ozo kobomba kaka na sima porte kuna. Ngai oyo? Olingi koyebisa ngai te? Ngai mbongo namonaka kaka mbongo, soki akamati kaka mbuba ya boyo ya mbongo ano apesi na mwasi na ye. Banda tokoma awa mbongo kaka na maboko ya mwasi na ye, na maboko na ngai nazwaka mbongo te. Mwasi atikala kaka zante kaka ya mpamba. Kansi kukaba, bantu bazalaka zante mingi, bakabaka te naza kuluba na yo. Bazali mpe mabe. Zalaka mayele kinkonga tuyaki awa mpo na masanga te. Biloko tuyelaki tuzui te, mbongo tuzui te, tukuzunga na mboka ndenge nini? Maboko pamba. Bongo tokosala nini mpo tozwa yango? Mwana mpe mikolo oyo yo kaka lokola oza kumele hein? Oh. Papa ye lelo mpo na nini? Sazongi avant. Hmm? Oh. Ayaka lelo oyo te. Oh. Tozongi patron depuis na mosala nzoto eza malamu te. Oh. Ebale lero ndenge nini? Fandisa ye, fandisa ye papa. Papa boni? Mama depuis na mosala patron nzoto eza malamu te aza kolobaloba. Kolobaloba? Ah, yango nakamati voiture naye na ye awa na ndako. Boni ko? Hein? Ah bon? Nini yango? Ale katukabwa. Nini wana? Bamba! Ba mindele bati mulongo. Tala mabandi. Tala bango nyonso. Nini oyo tata nini? Kinkonga na mboka na biso makambo ezalaka te. Mama ebale moye te. Ale bolongola ngai. Bolongola ngai makelele. Mafu. Aza maladi? Eh, baye na ye kaka sikoyo azolobaloba kaka ndenge nazoyeba te soki eloko nini. Kasi lukuta. Lukuta bomengo, lukuta. Na mboka tokokende. Na mboka tokomona. Po kidomina soko utali malamu kidomina oyo eyaki awa. Mama? Eza koyoka. Banda kidomina akomaki awa. Omoni mwana ndenge Kinkonga yo kaka kumela masanga soko naza kuluba nde kinkonga ngai nalubaka naza kutala na meso oh te yo ulubaka mingi eh, yo oza kuluba mingi kulubaka bongo te. Bon. Oza komona makambo eh? Omoni eh? Soki ngai nalubi oyo bumengo alingaka kaka kuluba kuluba kuluba. Kinkonga makambo ya ngulu. Esili. Mbuka. Mbuka? Nganga kisili biso wana ya mbuka. Mbuta mavuanga kufa na mboka bango nyonso. Mulongo. Mindele wana libandi. Mpe mama, otikala mpe kolanda kolobisa ye mingi. Mela na mai. Mai, mai ya Mai. Okitisa motema mai. Mai. Tika na simba melaka. Papa, mai. Nini? Mai te? Papa. Napesi nga makila. Mai. Ah, bomengo. Napesi nga makila. Mama likambo nini? Napesi nga makila. Ah! Kuna azalaki bankisi awa lisusu bankisi ase uye kopesa ye makila mpona nini? Tata malembe malembe tata. Nini bandeko? Yo moto oluki makambo oyo nyonso baza kusenga yo mai uza kopesa makila. Makila lisusu. Mai yango ezomona makila yango oyo makila mama mai yango ezomona. Nabotaki kaka mpona bino nani akokunda ngai ko? Ah. Nini yango makila? Yango kinsasa oyo mobimba mobali kitoko kaka na mbongo ibale kaka. Nalobaki napesi mama mai akitisa motema mpo ndenge azolobaloba mingi wana napesi ye mai ye ameli oyo napesi ye makila wana maladi moto ezoloba mwana mama. Ezali maladi maladi tala. Papa. Ebale ebale nini boye po bandeko. Tosala kala. Tobunda biso. Oyo eza malaria ezosala ebale. Maladi ya esalaka boyo to ezali makambo ikokende na banganga ya nkisi oyo ezali mpamba te. Bomema ye bokende hôpital te. Ozozela nini awa? Hôpital wapi? Bongo akosala nini awa? Oyo maladi. Tukenda epai ya lopitalo po tubomba po bino nubomba sekele ya makila iza komona na yango oyo. Tala nali koloba mingi te botelema na ye bokende. Kuluba mpe mingi te. Basi Po ozali na leso nete mpo oluba. Basi Kinshasa. Mama tokende hôpital oyo eza malaria soki emati mingi na moto osala ye. Bino basi ya Kinshasa toyeba bino na bankisi. Tukokenda epai ya nganga sekele ekobima. Mema ye bokende. Ebale tokende hôpital eh. Papa. Lopitalo te. Lopitalo te. Tokende na mbuka epai ya nganga nkisi na biso wana. Makambo wana ezali te. Oyebi ye. Oh. Kelele yango toza komona. Nokokosa nani? Makambo esi emonani mama. Boni. Sekele nyonso. Papa ye. Ah, boni. Ah. Kaka yaya na yo kuluba mpamba mpamba. Yaya. Semeki. Semeki. Biso tolobi tozokende na ye na mboka. Nganga nkisi mavwanga toyebi makasi na ye akosilisa makambo nyonso. Awa ibaluki akomi kuluba na kuluba na ndako mpe bakamati lisusu makila bamelisi. Bamelisi ye lisusu. Makila wapi? Semeki Oyo. lokola yo ye yo kutu moto oza na mwa instruction na motu toluka nano ndenge nini tokosala. Semeki ebale banda ayaki maladi na mosala kuna azolobaloba kaka ngai nazoba ntango mosusu malaria ezosala ye tokende na hôpital balingi te bakende pa nganga. Makila nini? Kaka nganga papa, nganga nkisi. Makila nini? Ameli makila wana ye moto Makila nini ameli? Nalobi napesi mai amela mai ya mai yango napesi balobi bebalela azoloba o mai nini opesi nga wana makila nameli bango balobi napesi makila ozomona verre Mais mama bino mpe makambo mosusu bolekisaka lelo makila eza mai te. Tala bon problème eza simple soki bozoloba makambo ya hôpital wana te toyokana malamu. Nga aza na mutu ya sûr semeki mutu wana aza sukisa eya te ke yo problème tolekisaka balere pamba pamba oyo tokende mboka te. Tokende sikoyo, ntango mosusu makambo eza na kati ya famille, baloba libela. Okovivre ndenge wana te. Oui, libela ezali wana. Tukenda sengele kubima ya makila. Makambo kozela ezali te. Tokei. Awa makila. Olekisaka lere pamba boye. Ah. Chef, matiti wana ezali te oyo eza kotinda ngai naza komona yango te. Yo oza na mayele te. Kamata ata matiti oyo ya manga. Yo okanisi mpona nini ashi meji to? Yo okanisi matiti nini? Matiti eza ebele wana ata ya manga bo bayaka na yango. Wa oyo ya manga. Eza kaka matiti. Yo oyaka na matiti awa oza koluka matiti nini? Yo oza kololea. Banyama mike mike baswi ngai mpenza. Kolanda wana te. Nyonso koma chicho kututa yango wana. Liboso tyanga nanu mbembo oyo. Tyanga ndenge otyaki nga mokolo wana. Kasi ndenge otya awa, lobi lisusu otye ndenge moko oza kochange mpo na nini? Fo bamona bilongi ebele te. Ebele te. Ndenge okotya lelo, ndenge okotya nga lisusu lobi. Oza kochange mpo na nini? Change te. Tia nga mbangu mbangu. Tya ndenge otyaki mokolo wana awa, obandaki awa. Tya malamu. Yo oyebi oyo tokosala eza libanga, Eza libanga. Eza libanga ya monene. Kasi mpo na nini mokolo wana ngai napesi yo 5000, yo osengaki 25, ngai napesi 5000, oza koboya mpo na nini? Mwana malade mpenza. Oza kodisikite. Tazaleki na biso place tokomi oyo eza sukisa. Ye azali? Azali azoya. Bongo ayambaki biso nani? Eh, mutu na ye kaka. Ebale. Wana wa limete. Ah! Tika kaka komama. Tango opesaki nga makila, ondimaki te? Jambo la ko. Papa, tika. Asili, ekosila. Tika kuluba kaka kuluba. Ekosila. Sala boyo te. Ngai biloko nyonso. Pardon. Biloko nyonso biye nango. Makoki nyonso ezali. Kuluba kaka ndenge nidingi ko. Awa tusakanaka te. Tusakanaka te. Ah, asi aye. Tekisa. Luye na sapatu na kati ya ndako. Okoti bango na sapatu mpo na nini? Longola sapatu. Longola sapatu. Iksia ye kerkerio. Iksia ye kerkerio. Ekerker yo. Eyo, chidi buli ntumpu ntumpu, miyandi akalakala kinya lelo. Bakoko baza kutuna likambo nini bokumili awa? Pa pasteur. Pa pasteur. Mère Boule oyebi ye? Ye. Mère Boule ye. Papa Nsele. Alors maman abotaka lisusu te. Tolingi abota. Papa, papa ndenge otuni biso muntu malade toye na muntu malade mwana na biso ya liboso yeyo azali GDP mokonzi monene kasi aza kobela lelo. Aza kobela maladi ya bilubila. Ba mingi te bakoko baza kolakisa esi bayibi. Budingo azali na makambo ibele awa akuyuka na awa tukuyuka nkubu. Tika tutika bango moko ti bayibaki na bango. Ba eyowa chidi buli buntumpu ntumpu miyanda ya kalakala kinya lelo. Tala ndenge avwandi wana baza kolakisa avwandi liboso ya ndako. Achia ya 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 lukangi nzila lukangi nzila. Fungola nzela. Lukangi nzela, lungula biloko nyonso bizala yango na maboko. Lungula biloko bizala nango na maboko. Tina matui, lungula nyonso. Kamata papa. Lusala noki, lusala noki. Mbwa mujimu na ye ke musika. Akenda mujimu na ye musika. Akenda nango wapi? Ya Eza na kati ya mulangi. Bati yango na kati ya mulangi. Mulangi wana ikupasuka. Budingo aleki ngai na makasi te. Sikoyo bazakula, ah bazakula avwandi wana. Liboso ya ndako. Ndako batikila ye ya monene avimbisi matama lokola likambo mosusu. Balingi balakisa nkombo na ye kati. Bakoko balobi liboso lotya mbongo wana. Mbongo ezaki mpasi. Combien? Eyowa. Alobi nano montant te ozo. Bakoko balobi 30 000 40. Ezalaki na mbongo te. 40 000. Oza na boni wana? Ebale mbongo ya te. Awa namoni aza kaka na 20 000. Mama nubakisa kaka. Bakisa kaka wana ya yo. Mama bakoluka mbongo ebele oyo Ma eloko nini ozolakisa wana ko? Nkisi oyo. Lukubwaka yango na bacoin ya lupango. Ndambu lukutumba na minuit na kati ya ndako. Kanti ndako oyo wapi? Ndako oyo esika ndoki wana azali to ndako oyo esika ya kuza kuvwanda? Esika ye aza kuvwanda. Ndako esika bolingo azali ko. Ngai tata tata leki ngai oyo. Lukutumba yango na katikati ya butu bisika ye aza kulala. Mosusu soki lukoti na lupango lubwaki na macoin ya lupango. Non bon? Bon. Sikawa soki luzongi muntu kutala panyima to muntu kutala panyima to muntu kutala panyima to kabundi kwambulanga shama kwambula numva. Bon. Lukenda. Lutala nsima te. Lukenda lutala nsima te. Monani mpenza clair. Makambo emonani clair. Mboka pamba pamba kolekisaka nde. Papa. Clair kuna. Na ba bijoux na ngai. Bijoux? Biloko matoi na chaînette. Opesaki ngai bijoux na yo. Kasi olobaki te longola biloko soki opesa, napesaki yo. Opesi ngai bijoux te. Yo olingi mobali na yo abika to ye mpo na bijoux. Ata vwanda na yo. Na bilunga ya toyo na mobali nini eleki? Bilunga nani asomba? Mais mama nakolata nini? Nakokende bando tambola kaka boye biloko nyonso. Soko toyo itambuli mpamba eza mabe. Bijoux ezali te. Bata kufwa. Tukenda. Mbongo na ye moko moto esombaki bilunga. Mabele. Mama. Yaka na. Mwana ngai, namoni makambo ya ebale ebandi obangisa ngai mingi. Namoni ebale aza malade makasi. Nalingi te toya kokuta baya na ebembe awa ya ebale. Tokosala ndenge nini nde baya na ebembe wana? Mbongo azali kopesa biso tozo nazonga lisusu mbongo te. Mais namoni ntina to garder bango awa lisusu na ndako eza te. Pe akomi bilobela bilobaloba namoni eza kaka malaria bango baboyi bakende na hopital. Namoni tokoki komema ngambo ya pamba mama. Sala moyen nionso papa maye bakende na hopital ou bien balongwa na ndako bakende place mosusu. Totika na biso calme. Oyoki? Kolakisa lisusu bango gentillesse te. A partir ya lelo kata gentillesse wana po bamona ke moyen eza lisusu te balongwa bakende na bango. Sala tout bakende, naboyi na ngai. Botelema wana. Zela. Oza kobaka biloko nini na kati ya quartier? Ozobaka nini kuna? Tuwuti epai ya nganga mama. Biloko bapesi mpo totumba awa na lupangu tukunda biloko tubuaka mpe ale. Lopango yango ya ebale bayebisi nke ebale asomaki lopango awa. Eza pasteur na ngai eza ya pasteur ya ebale te mpo ya kobaka nani bakisi na kati ya. Sikawa muntu avuandaka bakusalisila ye wapi? Nasi nabengani bino na ndako oyo. Ngai nasemaka, nalingaka makambo ya kisi te. Biso mpe tusambilaka kaka Nzambi moko wana. Ngai nakutumba mosusu na. Tala, nasi nalembi na bino, nabengani bino, nalembi ko. Bokende te. Oyo ya ndako tokotumba. Tukutumba na ndako oyo. Biloko tukutumba awa mpo na nini? Nzambe alobi tutumba yango, tokutumba yango kaka wa. Tango ozalaki na maladi te, balingaki ye. Sikawa akomi na maladi, balingaki ye. Na ndako tapi na ngai. Bolingi bozikisa tapi boyebisa plafond na ngai. Afandaka wapi? Boza ata na soni te bino bato ya mboka. Lupango ya nani? Ya nani? Lupango ya nani? Moko ya ye te. Lupango na ye. Ya yo. Ngai. Yo nanu yibi. Keba na yo nazalaka na banere. Ngai nazalaka na banere. Yo soki ozalaka na baneri, ngai nazalaka na ba mineri. Bon. Baneri na mineri nini eleki? Bon. Kusaka na te hein. Kutala mpona mukuse te ntango ngai nabusaka hein. Oyebi ye te. Makasi bakanga ye babeti nano fimbo oyoka eloko. Babeta nani? Nani? Tala bokende. Kudisaka ye makila kumelisa ye makila na kindoki na bino. Yo na mobali na yo. Na ba bokilo na yo allez bokende. Akokenda te lupango ya ye. Bokende bobima akokenda te. Ya ye te. Pona nini? Ye asomaki lopango awa. Mama, lupango oyo ezali ya ibala. Zila nani? Tata, lupango lula nani? Eh tata. Mama kotungisa ye te moto aza maladi lopango ya mama ye aza na lopango awa te. Yango wana te bolingaki kaka boboma ye, bodia ye, ulesaka ye makila na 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 umedisaka ye nde makila. Na kindoki na bino kaka Kuna epai outaki bakisi nga mpe lisusu awa kisi kaka. Imonani na meso, imonanaki. Mwana bino Mwana nga atuli te. Mabele atuli te. Boya nini? Mpo azangi mbongo. Mabele atuli te. Tukokenda mpe te. Bokende, bokende. Tukobima te. Je m'en fous. Oh abe, hein? Biliaki biso bikoki. Bokende. Bongo lupango oyo nga naza kolisa nde ezalaki lupango. Ngai mpe nazalaki na bana bango ndenge nini ko? Bongo sikoyo moto mpe akoyebisa biso soki ya solo soki ya lokuta ye wana lali. Sikawa lupango oyo mpe ya ebale te lisusu oyo eza ibeleli ya mpamba. Sikawa makasi ya koloba mpe ezali te. Perti bale asali perti. Tosala nini sikawa? Kasi tozonga epai ya nganga. Tokenda kaka kuna mpo toloba na ye mpo sikawa balobi nde bake kozwa bakaliti sivili wana bazalaka basoda ya sika. Bakanga biso. Jeremie zwa mwana tokende. Oyo mpasi ya ndenge nini oh? Hapa. Il faut otala position na nga soki naza kosolola na bato. Soki naza kotala yo, nalakisi 5, ilakisi 500 000. 500 000. Soki nakangi maboko, ilakisi nga 1 million. 1 million. Alors, C'est bien. ah, ezali ebele te. Tokotala bato ndenge bavwatiki bilamba ndenge bayeli. Kwenda ti imagine kaka biso. Il faut otala ndenge bato bavwatiki bayeli. Tosenga mbongo ndenge bango bazali. Mokolo wana tozangi mbongo ebele. 500 000. Ah. 1 million. 1 million. Ah, il faut otala maboko. 1 million. 500 000. 500 000. Wana bango te. Kanisa bango. Eza bango. Eza bango. Tala na lisusu soki bango tala kaka. Kobosana te maboko. Kende. Likambo nini bozongi lisusu? Nalobaki na bino boya nsima ya sanza mibale. Boye lisusu kosala nini? Tata, soki tozongi awa mpo na nini? Mpo epai tokendaki yo moko oza komona bandoki moyen te baza kolanda kaka. Yango wana tomoni nde awa malamu mpo soki avwandi awa bino moko noza kokengela bankoko baza kotala makambo nionso. Yango tozongi awa tovwanda kaka awa. Mpo bakoko nde balobaki bango moko te nazongisa bino bokende kovwanda na ndako. Oyebi te mudimu nini ezalaki mosika? Batiaki yango na kati ya molangi yango bakoko batikali na nsima bango moko baza kolanda mpo na kobongisa molimo na ye mpo ete ye ayoka malamu. Bango moko nde balobaki, Nazongisa bino, yango nazongisi bino mpo batikala kobongisa makambo. Kasi oyebi te kovanda awa il faut ezala mbongo ebele, nayebi te soki bino bokokoka mbongo wana. Likambo te, ata olobi kaka ntalo wana, tokoluka kaka to debrouiller. Eyowa, bia bushuwa tshidi budi buntumpuntumpu mianda ya kalakala ki nya lelu akie akie. Nayebi te soki bino bokokoka mpenza. Tuna bango kaka, bango bankoko. Mpo bango baza kosenga 1 million. Million oyo ya dizi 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 ti na. Baza kosenga 1 million. Ebele, million ebele. Million. Un million. Mpo oyibi kovanda na Yawe, bakokengelela ye, kolia na ye, kolala na ye na butu, bakoko baza kolala ye, baza kokengelela ye tango nyonso. Bongo oyo biso totikala, ye akenda koluka, ye mwana mobali akenda koluka. Ngai naluka mbongo, bango batikala. Mpo ata soki mbongo ezali te, soki boza na lopango ya kosimbisa ngai, bokoki kosimbisa ngai lopango. Ya solo. Oliaki osibole. Nalobi est ce que osi ayebisaki mama makambo ya minerval na yo? Nayebisaki ye azokipe ne nga te. Azokipe te yango wana mpenza ozotika kaka bongo. Reunion ya liboso moto akenda ya papa mais comme lokola papa aza na ndako te sikoyo tosuka ndenge nini? Ya mibale pe oyo ba insister kaka papa akende bon aza na ye su te nalongwa kaka classe yango navanda na kaka. Tuka na kamwe nani yango mosusu na ko. Eh! Koko. Eh! Osi mobosani. Koko penza yo olingi kaka fiere hein? Ata babunga. Bona linga fiere te bongo eloko nini? Malamu. Eh, saoni. Eh, boni bino? Bana moke ko? Kaka alati love lokola madame. Bobadi eh? Yo yoka likambo ya liboso. Na na nakomela masanga te. Koko bière eza te, eloko moko eza te na kati ya ndako oyo. Soki bière ezali te bokoki kopesa ngai mai te. Bongo mai eza na likambo. Shaba! Natala Yoka ndenge andimaka. Koko vraiment ah bino penza ata bokendaka mabe hein. Ozo kobenga nga kaka bongo sikoyo naza kolamba soki nalambi te oyo alambaki te. Nalobi po nini ozalaka makambo ya boye ko eh? Koko aye na ndako azo senga mayi oloba oko lamba kolamba kolamba nini? Zela nao papa aya yo oko longwa na ndako. Bongo papa amonanaka lisusu. Ah tika nga kuna yango okoma. Mbongo na nga ti lelo nanu bafuti yango te ya boyebaka. Wapi ke moto afuta ko eza papa eh. Makambo ya bana na nga boza koyeba yango te eh. Tosala bana oyo azuwa eh. Tosala bana oyo. Donc nga na ndako na nga nakoki kolia te. Patron aza komonana te. Tosala nini tofuta yo sikoyo tofuta yo. Patron azomonana te. Eh, kasi azomonana te. Sanza esi esilaki. Biso bana nde tozoyeba place ye azali te bongo yo oyeba. Ah. Bongo bana na nga kaka bafandaka ndenge wana donc. Bongo tosala bana nini? Mais nakoya na bango awa tokoki kofanda biso. Eh, yaka na bango toliaka na bango ko. Bakoya te na mwasi na nga tokofanda biso. Ah, kende kuna. Yango mama na bino lokola azo kosala akoki kofuta moto ya mosala te. Nalobi ye koko mama lesa biso afuta moto ya mosala mbongo yango boni ye azuaka penza. Akipe biso akipe ndaku makambu nionso. Ndenge bazo kokusa mama na bino azali na makambo ebele alingi koyebisa bino te po aza na likambo azo kobomba. Oyo ya ye ayaka te pona nini? Eh, koko Nani akomaki awa? Nani nani? Papa na bino ko? Bino bato bozala na papa bozotuna lisusu biso. Oh. Tozalaki na ye na mama na bino koko na bino ya mwasi na ngai. Tozalaki na discute monene kuna. Ya makambo nini? Eh, makambo ya buka lopango te nani kombo ya nani ezali na kati ya buka lopango kombo ya mama na bino to ya papa na bino. Eza papa na bino hein? Eza ya papa ti. Te! Papa na bino alobi kombo eza na kati ya bokolopango kombo ya mwasi na ye. Mwasi na ye alobi kombo eza na bokolopango kombo ya ye. Ah, eza eza buku ya lopango ezali ya papa. Papa mama mama ezali biso. So alobeli yango wapi? Kasi kui pa tozali kona. Ye epai wapi biso tokoki koyeba te mozikisi tembe kende kozwele mboka lopango nolakisi. Bana bino ayebisi bino nanu te. Tozali na discute monene. Discute wapi discussion? Koyeba kombo ya lopango oyo. Ezali ya mama na bino to ya papa na bino? Biso tolobi te lopango na mama. Yo moleme na likambo bopwani kokoko ba lopango il faut ezala na kombo ya papa. Papa bino alobi te lopango oyo ngai natiaki na kombo ya mama. Mama alobi lopango oyo ezala kombo ya ngai. Yango wana. Oyo nani? Est-ce que akomona yango nde? Yango. Lokola aluki atanga. Lakisa nano, lakisa nano. Tanga nano awa, tanga biso oyo nini? Oyo bakomi nini? Oh, livre logeur. Bongo. Tala, tala. Tala. Oyo nani? Tanga malamu ko. Po tembe eleki na ozomona te. Tembe eleki yo na likambo soki ozomona to tika. Bozomona te hein, nazomona. Mais kombo ya papa na bino te? Eh kasi. Bongo bango baza ko discuter mpo na nini? Est-ce que omoni? Namoni ko na ndimi. Esili te kasi. Sikoyo discute esili. Discussion. Ngai nakamati mokanda. Nakei na yango nalakisi bango kaka pa batali kaka kombo ale naye kozongisa. Bon nalobi ya koko tika nanu tika na buku ya lopango wana hein tika nanu yango soki mama aye bongo nde na sima toyeba makambo wana parce que buku ya lopango eko bima nde Kasi mama na bino azali kuna epa papa na bino te. Tika kaka nakende mbangu nalakisa. Ntango nakolakisa naye kozonga na ngo ngai moko toye na mama na bino. Esili. Koko nazo koya sika sikoyo nalakisa bango kaka bongo naya. Kobima te pesa ngo buku ya lopango. Tokende nzela moko ko likambo yango nini? Bale. Hein? Baliaki. Naza kulamba. Swak pipe. Nzaka for la belle. Nzaka for la belle. La bella titinson. Kilangol barka yatta barbam frincha weme. Nga naleki awa mpo noyaki ke semeki ebala azobela yango naleki awa mpo nayeba soki sante ne ndenge nini. Ah, kaka ndenge bayebisi yo wana ebala ya maladi moyen te, ça fait presque un mois aza kaka na ndako kutu azosala te, maladi ezotungisa ye mpenza moyen te. Oyebi mabele mutu soki aza maladi akoma lokola mwana moke, donc il faut bo encadrer malamu, kopesa ye batoli, donc ko soulager ye. Soki asengi eloko moto akeyi mbangu aye apesi ye, oyeba l'heure nini oyo akoki bokoki kopesa ye kisi midi ou bien pokwa, bokoki koyeba bino moko. Sinon te nga nabimaka te kutu kaka po motema na nga soki nalobaki nalanda makambo ya mama, mama azosilika moyen te po ye moko ebebala ya lia na ba parents na ye, bon ba parents na ye wana makambo na bango oyomoni kaka moko bato ba vivre na ba mboka kovanda awa eza kaka pasi. Yanga nazokanga kaka motema meme mama azoloba navandi kaka nazoloba te. Nabimaka na nga lisusu te. Frère na sœur, mbote na bino. Boni bozo partager parole de Dieu. Fantastique. Soki bato nyonso na mokili mobimba babandi ko mettre en pratique parole wana, mokili mobimba ekozala transforme. Pasteur, bokota ko. C'est pas. Mama azali. Oyo nyonso ezali adversaire. Adversaire alingaka ordre te kaka desordre. Ah, Nzambe alingi ndenge wana to akovivre ntango nyonso parole de Dieu. Ah, ah, sere. Omona susu na lisanga te sere. Mama mikolo nazokende na base aye kosomba songo te. Kinzavwete kaka na village. Ozokenda Kinzavwete? Mikolo nyonso mama, yango ozomona ngai te. Bongo tosala boni? Soki osali te okolia te. Boni boyeli likambo awa? Eh, toye mpo na prière ya delivrance mpo na frère aza kobela. Frère nani? Hein? Nani? Frère azali awa. Bokuti ye na salon? Te se, tokuti ye te. Likambo nga nazomona yango flou hein. Boni pasteur? Mpo namoni bino moko ba sœur en Christ na ba mère bakisi kaka bino, Bible kaka bino. Eloko nini ekoboma bino bokoyeba? Ah, wana ekomi contrefaçon sœur. To partager biloko meme baye nyonso na mbala moko. Te mama, namoni kaka bokende kosala na place mosusu epa na ngai te. Sœur, biso toza bana ya Nzambe, balobi to se conformer kaka na parole de Dieu po toza ba imitateur ya Christ. Boni okosala biloko ya ndenge wana sœur na ngai? Ata mwasi tika kaka te soki baye mpo na losambo tika tosambela kaka te esa eloko nini? Papa mpo na kosala bokosambela na bango nakosambela te nakosambela na bango te. Sœur wana ezali mabunga kaka toza kosala kobeta mabaku pamba pamba. Mama nazo kamwa ndenge bino bozo koluka kobeta mindondo pamba biso toye pona kosambela mutu aza malade po oyo nionso tozo sala wana eza interet ya yo na ngai po soki lelo oyo toweleli molimo na ye te ameki kokufa ngai na bino tozo perdre otomia botika biso tosala priere ndenge batindi biso po te towelela molimo ya moto biso nionso toza koluka. Tala ngai nayebi yo te mama soki ozala pona sœur Nzita te olingaki okota awa te nayebi yo te. Ngai naza mama nakokota na makambo ya bino ya ba mibali na bino te naza mama. Ah eza ndenge wana. Tata mwasi tika tobona. Papa bosambela bango nakosambela te. Ah Satan. Sœur omoni toka toyeli awa problème na biso ezali mpo tosambela mais Satan alingaka boye te alingaka desordre na yango tosangisa bondimi na biso mpo toka kosambela ndenge frère azali koyoka pasi. Bokanga miso pe tosambela. Frère, sœur, oyoki ntango tozalaki na kati na prière ndenge Nzambe auti koloba na kati na monoko ya frère. Sœur, bokoyebisa nga est-ce que frère eh, azalaka na medaille na kingo na ye? Sinon azalaka na chainette nde alata. Mais medaille yango soki chainette nde esali nini? Eza chainette ordinaire te, eza talisman. Eh! Frère okoki kosalisa biso okende kolamusa frère po toka ko transmettre message oyo papa alobi mpo na delivrance ya vie na ye. Aza pe awa te aza soki epa bakosalisaka ye soki epa nganga kuna azalaka lisusu awa te. Ah finalement ekomi nini kaka wana toyaki awa olie oyebisa biso ke azalaka awa te ovandi kaka hein sœur ata yo moko. Sœur zala na kimia nzambe na biso azali nzambe na paix. Azali Nzambe ya desordre te. Ata ndenge wana sœur, ebongaki ayebisa biso ke azalaka lisusu awa te, bongo biso tokende esika azali tolanda ye. Ebale sikoyo akomi mabe hein? Ekomi sikoyo bakende kotika ye na ba ndako ya ba nganga. Ezalaka bongo te. Il a fallu bazongisela ngai ye na ndako lokola bamoni ke akomi malade. Zala na kimia sœur. Ah, botelema tokende sœur. Malamu tolanda ye place azali ke tovanda lisusu awa tokosala lisusu nini awa? Fanda sœur, fanda sœur. Shaba! Ah, naza koya. En tout cas, mwana mosala yango soki papa moto ayaka na esu boye nayebi te. Yoka ndenge andima ha. Ozobenga? Nalobi e, yo so babengi ondima ha, okoki ondima yaya te. Me nga aza mokolo oyebaka te ke nga azala mokolo na yo. Yoka moziki mpo ya mandefu. Mpo na mandefu te, nga aza mokolo na yo, il faut oyebaka yango. Omonaka bana na nga ntango bayaka awa. Bon papa e, pesa de sucre mpo nabengi yo papa ondima. Bon, nazoyela. Nazokoya e. Nazoya. Malembe papa. Ah, koko. Boni obunga boye ko? Yo mpenza. Oluka te ngai te, oluka koko na mwasi te kaka boye. Otikeli biso adresse te tosala boye tokoluka bino ndenge. Mama na beno ayebi. Ayebi te? Soki ayeba nde ayebisaki biso. Yaka nano na ndako. Ah, okoye nani yo? Namoni Camarade, koko na bino ibala. Koko. Oyo eza kosekwa. Eh, koko oye? Yango okende wapi? Nalamuki, hein? Oyo camarade papa na bino, hein? Ah. Mbote. Papa, leka kuna ofanda. Ofanda. Ye na nga pe ya ngai ko. Yo banda mokolo bimisaki nga libanda ti sikoyo. Eseko na yo. Tozali kaka mama na bino ayebi. Pesa ye nanga molangi na ngai. Boni bino awa. Oza malamu te. Oh. Mama na bino wapi? Yo zotu mama ke mosala. Oh. Bon papa aza wapi kasi? Mama na bino ayebisi bino nani te? Koko banda bokendaki. Mama na bino ayebi sika biso tozali. Eh. Na papa. Na papa na bino tozali kaka sika wana sika mama. Boya koya awa. Bino mama na bino ayebisi bino sika tozalaka olingi ya kotala biso te. Bozali mabi hein? Totala bino biso toyebi na biso. Koko obali? Koko boni obalisaka mbango mbango ndenge wana. Koko wapi koko mosusu? Leki. Abali pe. Ah, zela na bela ko. Ndako yango oyo lupango awa ezali monene bandi awa ti kuna na suka. Ndako eza monene. Ezali monene. Ti na nsima. Eh, lupango. Hein, tokosala ndenge toyokanaki na yo. Kasi yo mpe kobosana te mpo na 10%. Mpo moto oyo azwi commission, il faut alongola 10% na kati. Mpo na lupango? Ah, eza ndenge wana. Bino na Kinshasa bosalaka ndenge wana? Eza lokola ngai natakisi na 5 millions, moto akozwa 500 000 na 10%. Nazoka bozoloba mambo ya lopango ya koteka. Lopango wapi? Koko penza kaka matoyi kaka awa epai na biso na lisolo. Te koko, ye nayebisaki bino camarade ya papa na bino te. Bon, camarade ya papa na bino Dinko Oliveira aza kotekisa lopango. Yango wana papa na bino alobi kende kotika ye na kende olakisa ye bongo amona lopango. Aha. Loba bosembo. Nga nde nasombi lopango oyo. Yebisa mwana malamu. Yaya e. Loba bosembo. Yo mpenza Kubumba te, loba ya solo. Lopango ya Dinko Oliveira. Loba malamu, toyokanaki malamu. Nga lokola nasombi lopango oyo. Mpe olobaki na ngai lisusu, Lokola naza na mbongo na ngai ebela, napona mwasi mibale na bango mibale oyo, nabala moko. Mpe ngai naponaki yo, mpe mpo namoni yo okomela. Telema nano natala. Oza na soni te yo. Namoni okomela. Oza na soni te? Ozalaki nano liboso camarade ya papa. Ekoma lisusu siko mobali na ngai. Camarade papa na bino penza. Mais elongwe camarade ya papa ekoma asomba lopango. Lopango oyo. Kolanda te. Koko soki makambo ya ndeko wana vraiment eza ndoki. Lopango penza soki otie motema po osomba okokufa miso polele. Oyoki? Otuli? Nazo kamwa osomba lopango kaka ndenge wana. Soki boye yoka soki opesaki ye mbongo po obala nga otuli na yo. Mpe loza koloba. Okoki komona esika osomba lopango. Loza koloba mais buku ya lopango eza na maboko na ngai. Ngai nasi nasombi lopango. Bon. Moziki kende yo kota buku ya lopango place wana obombaki. Soni te. Bujinga bujinga te buku ya lopango ezali epai na ngai. Soni te oyeba ke obala ngai. Mpe koloba mingi te, soki nalobi foin okobala mpe lisusu te. Yaya namoni yango te. Omoni te nini? Nabanzi mpe ezala makambo moto alongolaki yango. Koloba makambo ya ndenge wana te, opesaka kanda. Namoni yango te yaya, solo mpenza. Namoni yango te. Kasi yo obosani. Ata kotika nanu ngai ozo beta nga kaka. Kolanda te ngai, landa maloba nkoka tokoloba. Nde nayebisi yo ko lopango eza ya koteka te. Oyebi yango bien hein? Yo oto kobimisa esu sekele boye. Ah, yo olingi obomba mbele oyebisaki ngai tobomba oyebisi ngai te. Bongi kobomba ndambo ndambo obimisi yo obimisi nyonso. Fallait oyebisa ngai liboso te tobomba. Po kosombaka madewa bozosake boteka lopango boya na bato basomba lopango eza mawa eh papa akufi nano te lelo so papa akufi lopango eza nde mpo na biso oyoki yango.